par ma propre personne. Je le dis devant Dieu, devant tout le monde. Je suis sincère. Papa, quand il est là, il est mon grand frère, il est aussi mon père qui me pardonne. Comme si l'enfant est déjà rentré à l'Indisama. Donc ça, on soutient. Mais vous pouvez même me soutenir à m'aider et m'amener même à l'église. C'est public. On peut même m'aider, oui, parce que les autres histoires que je fais, je ne les fais pas par ma conscience. Le tribunal aimerait aussi avoir des précisions par rapport à eloko oyo kidiba eza mpe lokuta. Bon, kidiba wana ngai mpo nakenda koluka, nakenda kokota kozwa ndako mpona découvrir so na obota na moto. Donc okoselaki Mutombo? Oui. Par rapport mpe ya chauffeur oyo, makambo oyo olobaki, bible sur lequel makambo oyo ezali que Nalobi bien que tout ce que je viens de parler, c'est faux. Donc, même Alingaki nga makambo- kaka, mais apesaki nga mbongo ye moko, azalaki sous les effets ya kwiti, ayebaki te montant. Nde ngai nde nayaki nde mpona luka nake na luka na ndako na nga, esimbi te, nake bapartout, kele ndenge tosaki nga nasala. Bon, de quelle manière numéro ya Gérard eza na telefone? Nazwaki yango ntango tovandi na pa Motombo, ntina moni naza na mposa kozwa mwana nti nazwaki yango, mais tozalaki nde kovivre na ye wana application, mais tout ce que je viens de parler. Donc numéro ya Gérard na telefone ya Motongo, oyibaki sans que ayeba? Sans que ye ayeba. Mwana mpe nazwaki parce que nakosa bato ke naboti, nakangaka zemi te, eloko nyonso. Pour tout ça, papa, pardon, nazwaka aleki na reconnaître mabe na ngai oyo nasali. So nasalaki ngo, c'est parce que mokili bakoma koseka nga depuis nameki okota ndako ya libala, esimbi te, baobote te, nde napusaki yango. C'est que aza na problème ya stress.